Les chômeurs, bakende qui kolia mbongo pas olive. Olive wa uti ko tia la sous bato ba poison. A tia sous ba comédien sous ba poison. To yo ki ngo bona réseaux sociaux bozo kate. Bozo yo kate ba ko tia telebi boko sila bolie pas telebi siko bolie poison en groupe. Na bino bato ba comédien sous ba na poto awa. To ko reverser bino. Boye ba to reverser bino. Sikoyo yo siko ke no benganga o yo to finga via nanga yo tsatu la nguta yebi yo so ki kandala so pino se ki kandala uta so ki kandala tala omoni so na mama lo bate bilia fufulala comédien ya mibali na oya basi bozaka awa o bo yebi ke bo kende ki kuna bo yebi yo so ba na muso abenganga ki zenyo na imbécile zoba oza pena zoba donc ngai na tire mama ko finga mais bato ba to pousser ba na finga bato na ko finga yo na TV pour na respect ba mama na olinga ko finga ba mama te vraiment na olinga ko finga pour so na finga net mama moko na dogi ezaka net na finga ba mama tu mama na ngapa na kati na ko finga lisu ba mama ba tuti mais na privé okozwa yango na privé ozongo yango na okati yo kati bato yina ngai oza collabo ozomi teka yo moko koza collabo sans le savoir ozi audio okaboli na ba WhatsApp afinginga yo ne oza nani yo yo za nani yo za nani na vie na biso ba diaspora ozo pèse combien et bon si à tout la za nani à part qu'on ya ko sexe c'est un bon comédien mutabosa ni si à tout la zate si à tout la c'est un bon comédien mais comme collabo loin to bossa ni yo non za na o to bossa ni yo kati na bituba na ba Rwandais bobosa na kayango te ba lobingi ba Rwandais ba yaki tina poto aboyebi yango. Même basali intervention na président Sassou abenga na Quai d'Orsay ke batika fali abeta musique na ye. Président Sassou a évité que biso tozali occupé. Président Sassou ndenges oh to benga ka ndenges. Yo évité que Congo mboka na biso ezali occupé. Mais tant mboka ne kozala occupé mukolo mo pe ba Rwanda ba okotra ko na Congo Brazzaville. Président Sassou et là on est au salive présent. Hein? Vieux, OK ni ko kamata mutu obenga tina France ba reverser yo ba reverser biso tout ça ba combattant oko obenga na France te président Sassou Nguesso obenga ke mwana wana fali o bololo na abeta bino ba musicien to lingi négociation mo côté na bino muto na ba négociation te négociation na ezaka ba musicien na bato théâtre bino ba bato maboke ba musicien takinga batakinga tozali na makambo ya négociation te na baza wana papa Léon tolobi na bino ba monsieur ba komi kokezo to tanga ba kombo na me obanga massivement sur Congo mondial. C'est les innommables d'ici. Il y a beauté d'ici. Un garçon valable grandit ici. Il vieillira ici. Vous comprenez? Massivement. Congo mondial. Et ça pour le peuple. Congo mondial. Pour les combattants. Tout. Pour les bateaux. Pour les mourir en boca. Abonnez-vous. Il y a Bino Yango. Kitoko. Bonjour, bonsoir. Bandeko ba bolingo ba lingami ya Congo, bana ya bolingo ya Congo, ba vrai Congolais du sang. Ba vrai Congolais du sang, to pesi bino mbote, place tout bozali en tout cas Congo mondial c'est les inomètres d'ici .tv en direct de Papa Léon, Mobundeli Monene en direct des militaires soldats impiko ya solo. Mbote na bino bana Congo. Tozala yesengote mais tozala na quand même c'est tozo pese no mbote photo seka parce que bon mona tne bolingo na biso ya Congo. Donc neto zabo lelo to telemi awa to ye lisusu to ye lisusu deuxième apparition ya ba héros du Congo ba héros bazé belé za biso te so botali ba mama mongala ba héros ba zorobile ba odombo ba dani ba be masombo mon général ba be masombo Richemont le grand intellectuel
yenda za na vraiment na ba côté Teddy Mfilu mbote na yo Richmond Congo mbote mingi susu na ye moko ba bengi Curtis Minard le gendarme du peuple donc Nezali tokotika combattre tokotika on lâchera jamais l'affaire combat jusqu'à la mort ngala ba combat nanga jusqu'à la mort jusqu'à libération totale du Congo tokobanga mutu toko dévoiler mutu nyonso tout wa zo sala mabe wa zo sala mabe wa zo keno sala ki traître na kingakati Congo OK na kingakati ba peti 5000 yango na ba otira ba ndeko na no ba poison na ye a ngana na sujet ba comédien lelo tous les rwandais lelo na ye na sujet ba comédien en tout cas papa Léon auto ye nango lelo na sujet ba comédien en tout cas na ebité papa Léon ngakutu na bike en tout cas banana yo bandeko ya Congo mbote mingi na bido baso e pai bozali na Kinshasa na base na Bandundu na Équateur na place nyonso bana ya Congo bazali boyoka mbela na biso na butu ya lelo tozali lelo le 13 mars 2020 na ngonga ya 20h30 ya butu ya lelo masolo ezali ko beta ma ebele na kati na potowa po bato ebele ndenge bazali na mokilo yo bazali ko bosa na lokola mabe na bango Congo mabele Congo bakoki ko bosa na yango te mabele Congo ezali ya bakoko bato batikela biso ebe mabele kaka moko wana o lelo zali envier ba Rwandais ba ko kota na kati bazali ko sala bulu yeke ba psi ba boma bato ebele yango tokoka mosoki mokongomani moko bazali koloba makambo ya Congo ye abandi ko beta kara ye abandi koloba nazala nga congolais abandi ko kote abandi ko kote la bapaya ba on bazali minemi na ba traître ya Congo yango epesa ngai kolela epesa ngai mawa na mona bato mususu te na koloba lingala te nazana nga congolais te nazana nga français ozali français bien sûr mais ozali d'origine congolais makino za ba français te ya ba congolais poza mundele te ozali mutu mwindo yango wana il faut tendre soko bundela ka mabele to bundela ngo papa le tozali na kati na bituba na ba Rwandais bobo sana ka yango te ba lobingi ya ba Rwandais ba yaki tina poto boyebi yango même basali intervention na président Sassou abenga na Quai d'Orsay ke batika fali abeta musique na ye président Sassou habité ke biso tozali occupé président Sassou ndenges to benga ka ndenges yo habité ke Congo mboka na biso ezali occupé mais tant mboka ne kozala occupé mukolo moko pe ba Rwanda ba okotela ko na Congo Brazzaville président Sassou elo ni osali présent vieux okeli ko kamata mutu obenga tina France ba reverser biso tuza ba combattant oko benga na France te président Sassou Nguesso obenga ke mwana wana fali o bolole ona abeta po soko azali homosexuel so azali le soki pe azali nani to yebite et ça la makate biloko ni wana tuza ko bunda pona Congo occupation ezali ko gagner terrain biso photo telema to yeba ke ba Rwandais ba utaki koya ba koti na mboka na biso na minduki ba bomi bato il faut ba bima na minduki to benga na bango to kotika ba Rwandais te tala lelo na ngona zolo bao TD ya Kalebi monsieur gouverneur Wazakuna Zoé Kanambe a kotisi minduki ya ndenge ya kosakala te kuna na Kalemi Zoé Kanambe leki ya Hippolyte Kanambe Kazemberembe a kotisi minduki ya kosakana te na Kalemi ba kote kuna yoso ba dini ba Kongolo ba Kalemi nyoso minduki koti na etude na te côté ya Katanga minduki koti minduki nini ngana na comprendre papa Léon on dirait ba submission mona yoka na otikolo ba na me ba submission mona yoka ki bandeko na biso ya ba Kasayen o ba Tondi na Lubumbashi alors siko Gédéon Kiungu o ataka sase o bomi batu na Katanga ya kosakana te Kanambe Hippolyte mutabimisa kiye oyo bino lelo bozo comprendre te ale Kanambe tanga tie siko ali ko bimisa so yango ba conteneur wana ya minduki e utaki pa ina pa bakangi yango na Tanzanie c'est pas ça yango ba kangi yango so Kanambe bazo nga basala tragédie moko massa
massacre moko génocidaire basala yango kuna baboma bandeko na biso bakasaye ba profiter ba kota ba ronde ba kota basala baboma bandeko na biso bakasaye bokoyeba te kokanisa kaka balushwa mutu bazokata bamasheti barwande mpe dele bakoti na nsima mpo baboma bandeko na biso bakasaye yango tozoloba bandeko na biso bakasaye bofongola miso Félix Tshisekedi ndenge aza wana malgré ndenge alobaka ndenge akomelaki na pouvoir soki azwaki 15% likambo tozobunda sikoyo yango te likambo tolobi keno sikoyo tocomprendre kana baoyo bazwaka ba 60 so combien na baoyo bazwaki bayaka babineli biso eloko malongo ezosalama sikoyo yo Félix Tshisekedi lokolo aza deya personnel lokolo aza mwana mboka lata motema ya mawa ya peuple lata motema ya mawa ya patrimoine na sécurité ya mboka na biso Félix Tshisekedi ndeko mais Félix akote landa batu wana ndenge nozokotela barwande yokanisi papa leo nde tozali bosoki lelo Félix Tshisekedi abengani biso barwande wana esili biso lo toza nsima na yo biso lo tozoyoka libération totale moko ya Congo tolingi bochasse occupation biso nde toza boye soki occupation tochasse yango te soki mboka libérame totalement te le combat continue continue combat pe bino ba musicien tolingi négociation moko te na bino muto na ba négociation te négociation na ezaka ba misete na bato théâtre bino ba bato maboke ba musicien batakinga tozali na makambo ya négociation te nalobia baza wana papa leo tolobi na bino ba misu bakomi kokezwa totanga bakombo na mne obanga mutu te jana sisa na lobana papa leo kando lobana papa leo moto na bino oyo akufaki wana moto na bino ndekereza biakuku Paul ndekereza biakuku oyo babengi alias Delphin Kayimbi bango na tango fort Amisi Kumba avant nani ye alias Delphin Kayimbi akufa akendaki basalaki mission na ba John Numbi kuna na Katanga kuna nde bakende ko kotisa minduki ekota kuna ya kosakana te kuna na Kalemi na Kasongo partout na Congolo bakotisi minduki bazali ko senga ke ba Rwandais bakende ko kota bazwa parti ya mboka wana babengani ba autochtone bana ya mboka wana bali balongwa na gouverneur na bino soi-disant un Rwandais occupant Zoé akotisi ba Rwandais na mboka wana discours sikoyo tokomi wapi na Congo tozo kokende wapi yango sikoyo général oyo komona ye alias Delphin Kayimbi avant kufa bango na général Amisi Kumba oyo civil otango fort mai oyo bakendaki kuna na Katanga bakotisa deja babebisi moko na bakotisa yango baminduki ekoti ya ndenge na ndenge basali plan mpona ke baboma bapeuple ya Congo nde yango wana ntango ye azongi ake kokufa me minduki esi ekoti etikala wana zo ayebi minduki oyo aza nango na kati ya Katanga na mboka wana papa leo ngako na kati ya maloba te nalobi omoni ngai ekokamisa nga ndenge nini oza général ya bakongolais mais obsèque na yo bakenda ngo bakosala ngo na Rwanda. Non, c'était des Rwandais, mon cher. J'avais déjà dénoncé tout ça bien avant sa mort. J'avais déjà dénoncé. Le monsieur, c'était un Rwandais de nationalité. Koye basé belé na kati ya gouvernement wana. Basali belé na kati ya armée. Yango tozoko linga peuple bola mukabo yeba. Tout ce qui vous gouverne, na kati ya commandement militaire, ce sont des étrangers, ce sont des Rwandais. Oyo ba yeko kipe mpoka na biso bazui ba poste minene okaka ngai général major. Pona mona général Kasongo. Mais Kasongo mauvais Rwandais azali. Ngai général major. Ngai lieutenant général. Ngai soki général major kaka ba kombo ba grade ya minene ya bampeka. Bo sala kelasi yango wapi? Bokenda info wapi yango tuza kosenga na bino ba nyonso wana bazali ba civil bazali na mayete bana na président na bino wana Joseph Hippolyte Kanambe il est trait de naissance akene kokoma général major ya wapi okamata ye tango fort il est trait de naissance mai moto mo abi kokobata kotanga te ake okoma soki général soki ya nini okamati John Numbi oyo bolole oyo ake conseiller militaire yemda bo marché be John Numbi okofuta masumu bino to kotia bino na bakaji sokoboma bino OK kozala conseiller militaire John Numbi ya nini
yo ozali incapable ozali incompétent okoki kozala na poste wana bino bozosala na armée baarmée bino bokoteli ya armée kitunga wana baarmée moko ya pampamba oyo ya occupation tokoboma bino tokobengana bino bokotikala na mboka wana te moko tokanga bino tokotia bino na kati ya victoire totie bino mpenza na kati tosali bino mpenza bakage oyo ya mabende lokola banyama na kati ya bazobo fandi kuna na kati boliaka kuna bosumbaka kuna bomelaka mai kuna boliaka kuna bosalaka nyonso kaka na place wana na kati ya centre ya victoire touriste baya kotalaka bato balekaka bazoleka bazotalaka bino tokotie bino lokola banyama na zo tala John Numbi yeyo ndako na kage na ye yango oyo namoni kutu papa leo yoke kutoke mosika na victoire bamabundi wana to Félix wana bazana bazoba wana Kabila alias Kabila bazo o moi sur mususu ya kilongo mabe wana oyo akosaka mapasa aza mapasa te bino bozosala ba Congolais victoire te ba Jeannette Kanambe ba bebsi ya viso ville mutu ye omoni kingakati wana atoka tongango be koma zona bino bato bobomba Congolais na ba musicien collabo oui na ba pasteur collabo oui na ba comédien collabo na bino to ba politicien collabo na ba militaire collabo bokozala kuna bakoya ko visiter bino na ba touriste lokola voilà na ba cage voilà lokola na kati na ba cage animaux sauvages na kati ya ba cage bazotala bino ekotika la histoire baboma bango 20 millions de morts bango yeyo ekotika la histoire makambo bino boluki bozosala mpona peuple ya Congo et puis papa Léon na loba tokomana na temps oyo en tout cas papa Léon ngana opesaka ba sujet lelo pona yo ka olokotaka yango bon en tout cas bande ko na biso tato sala ba mission to ya scotché boka nzate ngana lobaka mingi pona tika papa Léon moke non to lobaka ndenge mopo ya inspiration makambo biso to sala o bino bokansaka biso to so bunda neti olamungi na ndako na yo ne ona mona ye mutu moko na nini na commentaire yango yo sele zino sala raté ka ko loba oyebi vina ngate na zate po na yaka pe ate po na etale vina nga boye bango bandoki oza ndoki yo mdotu na gibongo yo ngana oyebi so na sala raté bien popo ke kotanga fiti boko sala ndengwana biso to bundela mboka ko bundela mboka no biteke fo sala musala musute ota pona kata politique na mino lo kuter ba medior ke bazawana to mona ba pasteur baza ba docteur ba miyibi bango yo baza gouvernement ya occupation o bo sala wana siko ngana lo bake no na répondre ka mutu wana do botu na ba via ba tout biso to bundela mboka do ba résistant révolutionnaire point barre yango wana pardon ngokolo bana hote sonere nini ya ngala zo lo batko na koti na sujet na yaki moi entre parenthèses na koti siko na sujet ya ba comédien parce que tozo tala kaka ba musicien to tala ka ba musicien na yoki soki zoba moko boye na kotanga ko kombo na yete auti ko enregistrer nga bengi ngai pona to discuter na ye alembala moko azui audio wana enregistrer ngo partout est-ce que nga mutakala et c'est ça mbali bozo ka sezo na fingi collabo yo za collabo yo na vie na wana soki sia tula yo na loba komo na hote parce que oyebani te o uta Londres ndo uta Londres ko ngata ba salo ba démarche dans l'urgence ozonga Londres bisiko uta oyo mwana soda ya zoba mwana soda ya mfuati yo ngani na zolo awo za ba combattre ke mwana soda wa te yo beta masodo continue ko beta ola le bembe ko beta sakana te tozana tango wana donc biso to bunda pona mboka na biso soko c'est pas blague te soko sepelité là na ndako na yo ah oui soko monique biso to bata maboma te biso to yelaka mutu oyo asali mabe donc yo to loba pona bato mususu tolo ba pona bato musu to mona ba comédien mo ba na poto ba comédien mo ba nzala ba sala raté ba awa les chômeurs ba kendeki ko lia mbongo pa olive o auti ko tiela su bato ba poison atie su ba comédien musu ba poison to yoki ngo bona réseaux sociaux bozo yo kate ba ko tiela bi boko sila bolie siko bolie poison en groupe na bino bato ba comédien musu ba na poto awa to ko reverser bino boye ba to reverser bino sikoyo yo siko ke no benga yo to finga vie na ngasi yo tsatula nguta yebi yo so kikandala so pino se kikandala uta so kikandala tala omoni so na mama lo bate lia fufulala lia semulala oluka ba problème te parce que yo ta toucher combattant moko toucher ba tout nyoso omoni biso na combat so toucher combattant moko
oyelo bato tout osala makasi te à part ça neti nde ozomona nga boye nga mpe nasalaka mpe masanoko okokobeta ngo obeti nga mpe obeti nonga natangi makila mais justice ezali ti biso toa protéger nous sommes structurés l'état français yebi biso monde entier déjà yebi biso déjà oso comprendre donc ndenge eza wana donc tokumata tokita koyaka lisu na baintervention na yote epola na fingi yo panza lisu audio yango mpena très bien wango nga na fingi yango namona yango mai soko oyeli nga mabom obandeli nga badésordre akomande nga yo mbala suka banda lelo kotouche susu toi sula ngo yana nga nayebi aza vie na nga quartier mais tant asali mabe na okotela ye te eza ndenge moto aka na famille ndenge moto aka na bafamille eza te lokola ndeko na ngai soko asala na kanambe oyo azoboma bato ngai na ekotela ndeko na ngai nakotelemela ye donc moto akopekisa nga te ono ye aza moto na biso boma moto eza te tokorevese ye ndenge tozorevese bato nyonso si atula ake kokangisa foto na olive oyo azoboma bato epuis basolution ezali bajournaliste oyo nyonso bakendeki kini bakoni forte baako bajournaliste te bapesi bango bakope mpona ya bapoison bapesi bango bakope bapoison baya na ngwawa babomaka bacombattant kaka bacombattant te barésistant te ke badiaspora torevese bino moko afunguli kaka moko so afunguli kaka mbanga na yo ba tobandi otanga bakombo na no mpo toa na liste toyebi tozakomela bino bapesi biso bapasi ya kisasa bapesi bato batopesa bino bambongo bato oyo bozali na bango bandi bateki bino boye na bapoison omeka na yo te ono nde naza boye toyebi bino so botieka tembe bana notanga bakombo na toyebi totala bino na mayele toyebi bino déjà bacomédien oyo ya mibali na oyo ya basi bozaka awa oyo boyebi ke bokendeki kuna bolobi yo zoba wana moso abengaki zengi wana imbécile zoba oza mpena zoba donc ngai natikeli makambo kofinga mais bato bazopousse bato nafingaka bato nayo kofinga yo na tv mpona ana respect bamama naolinga soki kofinga bamama te vraiment naolinga kofinga mpo so nafingi neti mama moko donc ezaka neti nafingi bamama tu mama nanga mpa na kati na kofinga lisu bamama bato te mais na privé okozwa yango na privé ozwango yango wana oketi yokati bato bayina ngai oza kolabo ozomiteka yo moko koza kolabo sans le savoir ozwi audio okaboli na bawhatsapp afingi nga yo ne oza nani yo oza nani oza nani na vie na biso badiaspora ozopese combien ebongo siatula aza nani apart nde ayaka kosekisa bato c'est un bon comédien moto abosani siatula aza te siatula c'est un bon comédien so komi kolabo olongwe tobosani yo donc ndongo oza wana tobosani yo deuxièmement biso toyaba na njili tokoni na njili neti nga na amona njili vrai donc ne na poto na grandir na njili donc bana bomwana nanga bayebi ngai nakokamwa bato bouti oyo boye na banjili koya na ba 1962 ngako na bota mwana nanu te nde toyoka pa bapara boye oyo boana réunion na bino moko boye bovandi boye oh non c'est les ino afingi via njili te bavia njili baza ebele biso bavia bipoli balaki ya pauvre vie bipoli que son homme repose en paix bavia na biso Jacques Mangwaou maître pa indengi wana bavia na biso bangadia de ngadios est-ce que tomoni akangisi photo na Bula Olive akangisi photo na Bula Olive parce que Bula Olive aya na rôle na ye batinda ye yakoboma batu ba peuple aya na rôle na ye batinda pa boma ba comédien yazala kote kuna monte yakunda ka bibembe bambongo na bazokende kundela bibembe na bambongo bazopesa bino so okei na kingakati omonde basala bino okei bapesi yo mbongo akangi photo ba publier okei bapesi yo mbongo okangi photo ba publier bapesi yo pe poison tamsu yo mo pe ndongo liaki bongo oliango ozoyeba na ozali tango ya kokufila bato yoka mawe akufi mawe sate okelia ba poison na lokoso na yo ifalo bundela mboka nde tozomona babokecho babundela mboka babiso bino bolingi te oke no sala ko senga bamanda ke bambongo wana bambongo bazopesa no bako ya bino mona l'argent volé à la caisse de l'État vraiment ils ont commencé aussi nous sommes dans quel pays et le peuple soit on lui va peuple qui ça te comprendre parce que batela ba onzala kuna mais na bino bato bazo uta poto uti poto kepe ngasi atu yo quand est-ce qu'on au quand c'est photo na Bula Olive biso ce ko ba résultat to sane bien diaspora betelo maboko mutu nyo sa ko ben ngasi atu na fête na yesu ko sala émission parce que yo na kebi ça tout le combien ennemi combien d'ennemis
au combien ennemi ya peuple congolais na nazali petit na ya quartier na ko côté la haute soko sali mabe au sali mabe yo moko le kasa ko yela yo ye donc on la yete to kan lote mais au komi musika na biso ba moni yo au komi musika bokeba biso te ba moni yo est-ce que ba moni biso na olive le siko yo muto o bengo sala d'intervention jamais o ba comédien no stu basiliki non comédien no jo basiliki te poni 2 minutes asali yango te poni ni Igor 2 minutes asali yango ta kende kin so pas osala on a évité mais dans chez quoi pas muto la Jani poni Jani asali yango te hein poni ni mola ya sala yango te be Jacques Mangwa ou bien bien Dieu Mangobo oh yo muto to sanga yo ngai naza comédien naza mutama oza comédien to za mutama boke ngaliema yango o muta za pardon o mutama boke kolo yo film ni yo sala net ba o sala ba succès net ba vie ngadia na ba vie Jacques Mangwaou na ba Jani na ba 2 minutes ba sala dana yebi l'accent de film yo sala l'accent de film yo sala ndeko tika buzoba so na finyo makamana ko finyo na TVT mais soko ke na ngoka su oke na ngo susu tala yo quand tu combattant ça comme c'est les îles bien papa Léo combattant ça diaspora ça peuple so lido suki sayo o la mukana tongo moni 100,000 personnes 80,000 personnes ba sengi memo pour na to suki sayo so o la mukina tongo na ndako no mona bato no mona il s'agit ka to pesa ka modori o ko mona pindo ko motambola bongo oza congolais muta osimbo azate sosola tambola bien yeba makotuna ka bato yo ko dirige nga yo na o commande nga ezala mbala liboso pe suko za zoba na mutuna yo nga na lobela ba chilombo na lobela ba kanambe bongo bilo ba yo ba siatira bongo yo soki nkanda so na ona ebikudi na yebi yo te yo ebingati ozolu ko yeba na deni o loba to loba kombo na oto ko yeba na te so ndo lobi kombo na ngai o yo kango na ngai ko na ko bisikana na o répondre yo bien yangwana ezali sekite loba na kombo na ngai papa le maloba mboka yango na kuna na mboka na biso na Kalemi zoe kanamba kotisi ba cargaison ya minduki et koti na kati ya Kalemi bazo ko préparer massacre ya peuple ya Congo babundisa baluba bena Kasai babundisa na balushwa bato Lubumbashi ba Chabien o ezalaka na 1991 na tango ya nguza Carlibonde eli kozonga lisusu bokeba na parti wana ya territoire TD na SD basoda o bazalaki mite bazalaka kuna na Kalemi bakimi Kalemi bazali susu te bakomi na Chab na Lubumbashi na ville ya Lubumbashi parce que ba Rwandais baza wana na Kalemi baliko boma bango parce que bazali baluba bazala kati ba Rwandais basala opération na ba kokosa minduki bango lokola en tant que ba TD bazali wana bazokoma ba rapport bakstaki na sécurité bango ba boma bango TD na SD wana bakimi baza na Chaba na Lubumbashi yango il faut ko kengela mboka na biso ba Rwandais bazali mingi na Lubumbashi ba Rwandais bazali mingi na Kisasa bazali ko linga ko sala massacre na Congo tozana mois de mars avril mai juin bazali ko préparer likambo munene le kana Congo mais na Kisasa papa Léon au moins il faut expliquer ba peuple congolais bien to expliquer ba congolais to surtout ba diaspora boyo kango bien biso mutu ba diaspora lo ba likambo ko za très capital bamso vanda mboka poto dolia semulo melaka moi 20 o melaka moi enken ozo kende ba soirée buta bande côté na wa soirée o kende o daki ba talo mususu yo na veste saper o bosanike mboka na yo Kinshasa bozozela mokolo gere okoya kuna bongo benga bakombata siko bolobini bozaka ndenge wana bo bakombata siko bolobini ba resistant bolobini mais yo zanga munoko na makolo na misu na matoyo zanga ngo bien zolo bozozela ke bato na bakota minduki babimisa guerre na kati ya mboka aisima place bango bakoma bakombata place bango bakoma ba resistant bandeko détrompez-vous papa le maloba yango premier ministre na bino wana oyo papa Ilunga wa Ilunkamba yo benga bango papa pwani Ilunga Mpamba ok ko autoriser basala négociation na babembe kuna na Bukavu mais ozali président ozali premier ministre ya ba collabo ozali premier ministre ya occupation yo kende ko autoriser ba Rwandais ba kende ko sala négociation ba yokana na babembe ba Rwandais bazali ba Rwandais ba yaka na minembo ko ya bazali bato ya mboka minembo te bazali bato ya mabele minembo te koma yo boni Ilunga Ilunkamba tata oyo okende ko kamata ko koma kuna ko tinda ba expert na yo ba kende ko kuta na ba communauté ya ba bembe
po basolo na ba Rwandais bayoka na bango basangana bafanda sika moko na ba Rwandais baza ko exterminer bango ba Rwandais bazali ko boma ba bembe bazali ko exterminer bango po bazwa mabe na bango mais tata oyo ilungo alika ilukwamba ozana mayelo ozana mayelete ozali moto ozali ko salisa occupation ozali moto politique kanambe ozomona mutu oyo Hippolyte Kanambe a choisi Saki. Est-ce que congolais est-ce que vous comprenez que mutu on a étranger? Vraiment, il premier ministre. Aza premier ministre était faut le barra bien papa Léon. Azali premier ministre il y a occupation. J'aimerais que le gouvernement d'occupation bozo ko teka mboka wana. Bozo salela ba Rwandais. Et puis bozo ko sala monsieur tombe le papa Léon. Arwin. Bozo salela ba Rwandais. Tonton Loba, vous allez contre les Congolais. Contre Mabele na bino moko. Kambu eza grave. Eza mawa. Mboka mobimba. Eza mawa. Mboka mbaba yokaki. Bayokaki bino oyo annonce ya UNESCO. Repilika mamote. Kimoibi, vous les a Kimoibi. Ndeko na biso wana, eza Kimoibi bazako nga frapper. Bino ba frapper. Mais mbongo ya gouvernement bo sisi na ko iba, bo sisi nyo na ko iba, bozo lembate. Boko biso na yo ministre ya santé, comme nene motango, ministre ya santé. Ministre ya occupation ya santé. Yo ministre occupation ya santé. Ozali ko ngene ko kosa ke muto ozali na virus ya coronavirus. Auti na Belgique ou auti na France ya na coronavirus, boke ko isoler na kati na hôpital ba chinois. Po banda ko ba akufi boliko tuba bomba yebo tuba konga kufa. Mais azali na maladie mon côté. Sans le savoir que yoka, sans le savoir que donc bango muto na coronavirus bake otiki sur l'hôpital ba chinois ba bosani ke coronavirus e uti pa ba chinois. Ba occidentaux ba soki ngo ba sali ngo bo e ko ina Chine e bo mimboka mana Chine à l'après ba juste sur mutu oya biso ba koteli aye malamu aye makamu na ya bien asa homme d'affaires ba ba ko sele ku makamu suso Faustin azali opposant nzoka lokuta mais ozo papa Léon siko mutu wana babiloko koma na kini ke yo keke sasa bande ko na biso binomboke na bakini boyoka okeke sasa soko okufa na poison te bakoki yo te seko zaki gentil tamso lisa bango mais na ki gentillesse na ona ndengo yeli pe makasi bako pe ko sali lo ba triquer ba beti o ba benga bango ba benga ngo 12 ba beti o 12 ali ba kosili yo ke non nde ba kosila papa Voloko grand chanteur papa Voloko nde ba kosila papa Voloko atuamo papa Voloko mbote na pesi na lela o mabe papa Voloko wana nde ba mission to yo ka musique na bango ba na oyeba ba conseil papa Voloko ba kosila makambu a violer moi na moké vraiment OK ba grand violeur bazana de roi ba sai makambo sai dossier no violeur moi na 16 ans batika yo parce que bana okena ko sekisa bana kanambe na ndako na ye na bula olive mais ye bango sai ndengo za wana to uta okosamba rebondir ma justice a bien ya occupation justice a mboka ba autochtone congolais 100% et ko sambisa bino donc ibino do kosela bato siko ya ngwana sikoyo na kaba kosela baboni ke babi muto so to beto kosela makambo ka violer mutu boto e ko benda bato azwa ki akene denonner bango bakar bani bato azwa na société pour aider population quand même na chômage à moké au gouvernement d'occupation de ko sala te bato ide pesa bana basiliki to koma wana sikoyo ndeko na biso papa Faustin akena mituka na ye babiloko na ye Kintika po biso to yebina biso yete e comme atala za combattant te biso to bundila bato nyoso atala bino wana bo sa ne ki bobo finga ba combattant so aussi problème de côté na yo oui bien sûr oza congolais mais la manière na bino ko finga ba combattant o la cause problème bon comme combattant za donc ya wana combattant za mutama biso to sala biso to ba to za na ba institution nyoso to na kata structure to za structure na kata France ba yebi biso et puis to pesi message na monde entier ba comprendre que résistance et puis boye ba ngo ke na répondre bato be ba ba non nda soki mutete o asaki na combat za su na combat te combat s'il te combat za lo mayebo combat bota maka na pe le session na golo ba na lembi bien na kufi mususu koya papa le ko za lembi bien kufi ezo bota ma combat za na combat eza makambo nzambe oui eza makambo nzambe la terre est sacrée ngene to za bo papa le lo ba bosa na ba ye ba ke biso to lo bana nzambe donc ndila melimo ya bato ekufa te na o ba kufa to bundela justice est ça là-bas to bunda contre ba démon za bino ba traître
net basia tout là net ba mission na collabore net ba o bazo benga na téléphone wa net ba o bazo kana na selezino o biso bana njili photo vanda to lo bana selezino na fini via quartier eza ma via quartier eza ma Congo bokeba na bino bokeba na bino donc bino association wana boye ba motologiango association moko ya njili oh bokina bona bosala réunion sur la porte de Paris donc on s'occupe na bino ezali s'occuper na bino to comme na dimension de l'homme sobo na mutu moko zo coach bino makanisi mabe to tani comme mutu ah bon tout na c'est lui qui se sent peut connaître l'affaire méfiez-vous na comprendre que on biso ba comédien ni surtout to sécurité to moi je m'en fous des comédiens c'est nga ça la théâtre nga na ko sala na mamboka ta to bino bango sa théâtre tina ma mamboka pobolia ba bango c'est mutu na ça c'est pas possible théâtre eza la pièce mo ba benga sketch ya ko sepelisa bato bino momo sala baba yina bino songa na moni buso mutu nyota to ko na buso ba to dénoncer ye ezata ko via quartier bo mena ye moto moto te to pelisa moto so to pelisa moto so ki sia tula oza korabo to moni ona mama oli na kinakati et puis makama coronavirus botala ka ba comédie na mno sala ka ezata ba travail na bona Congo baza à l'aise yo coronavirus on eza pona ba noir te ya pona ba congolais te au nom de Jésus yo to ke bana ba vantine o biso to aka bato sima ndenge ni coronavirus na ne komi wa te ça la théâtre na bomona ba jamais de booster bomona ba Anthony Cavanate bomona ba Anne Romanov aux vrai comédien créé biso ba comédien yebisa boto bundirani ata théâtre mo ya occupation mboka na bo salati ata théâtre mo ya massacre na viol na bo salati parole bazo boma ba congolais bonano bo salati siko biso ko ndima bino nde bozo ke tene malaki ngakati ba futili yo tike okene bembe ne bemande ko na yo o pe azaki pe li compris na bino que son âme repose après ba sepela na liwa mutute okene bemba dadi ba futili yo ba tike bo ke tina kingakati place bozo lié ba poison misusu tu bango ba to lié ba poison peuple congolais ezali na garçon moko amenasaki biso na papa Léon na maloba so na physique boto robeta epata na nzoto te apa na makasi te mais to ebisi peuple congolais diaspora combattant résistant révolutionnaire ya monde entier to kotili na bino manini ona ye ça la tension to ke ne musika te bandeko na biso en tout cas tous à la brancher to ko reverser batutu bazo sala mabe to sengi bino dans 48 heures bon libérer papa Faustin bon libérer papa Faustin on a 48 heures bon libérer azama coronavirus bino bozo senga 190 millions balobaki ke tango mboka nyoso bato ya coronavirus bakozalaka nde bakosalisa bango na 190 millions soko milliards so combien UNESCO mta déclarer yango tango kaka UNESCO a déclaré likabo bango bakoti gouvernement bamiyibi ya Congo donc voilà bato moko ya pambo bazaka bato nzala bakoma na Congo na mingi soute ko déclarer balobi yo motona hazana virus ko ba pesa bango 190 millions na mingi soute ya c'est ça le problème na mingi soute ya koloba bandeko abonnez-vous sur Congo Mondial c'est les Mec d'ici.tv ingeta na ya kolobla makamwa papa Léo message nanga pa ezali pa ya Ilunga wa Ilunkamba papa Ilunga wa Ilukamba na kobengo papa pona respect ozalo ko la papa na ngai sikoyo azana âge na yo ozali congolais tenga Mobutu na yebaki yo na ma campagne monsieur Ilunga wa Ilukamba ozali premier ministre ya occupation na lobi na otata mabele wana ya Congo ezali ya yo mabele wana Congo ezali mabele ya bakoko na yo ba Rwanda bakoyi kolekela bino malete bazo mabele wana koma ya bango ba exploiter yango Kagame azotindaka ba soda bakota ba ibele ba minerai or que bango bazaka na minerai moko te bazaka na diamant te bazaka na coltan te bazaka na eloko moko te na sia mabele na bango ba yeko occuper mboka na biso yo papa Ilunga wa Ilukamba ozali ko se permettre bazako kosa yo na ba Rwandais okende ko kamata oyo bazali ba bembe o sangisa bango na ba Rwandais na ba bembe balingi ba Rwandais te ba bembe ba yibike ba Rwandais bazali ba autochtone te bangonde bazali ba autochtone ba bembe bazali ba autochtone ba Rwandais bazali ba étranger ba yaka na mboka na biso pona ko usurper ko yiba mabe na biso mais boni papa Ilunga wa Ilikamba ozali ko keno ko sala ko s'aventurer na ba aventure ya boye na yo yebeke mboka on ezali Zaïre ezali Congo ezali RD Congo mabele ya bakoko na yo mabele ya bakoko na biso okene ko zwa ba paya ko kene ko négocier na bango na makasi yango na sengi bato ya ba mwami kuna ya Fizi
bamwami oya bamboka Uvira bamwami oya mboka kune pe bazali na Bukavu bosigné acte moko te pour na négociation na Rwandais bamwami nyonso wana boyebi bakamba Rwandais basala bino parce que boza kuna na frontière pembeni na bango massacre kota kuna baboma ba chef coutumier nyonso ba Rwandais balingi ba esika bino botelemela ba Rwandais botelemela ozali accord wana balingi ba signer bino na makasi na premier ministre Ilunga wa Ilukamba ezali complot ya ba Rwandais oyo batindi Ilunga wa Ilukamba premier ministre na bino akende kosoa na bango po boyoka na ba Rwandais bokoyoka na bango te soki bondimi yango bako exterminer bino soki bondimi signature koyoka na ba Rwandais bako exterminer bino bako zoma bele ya este nyonso bakozwa mabele ya Bukavu ya Kivu nyonso ba Rwandais bazali bato kosangana na bango te lokola bobengana bango bokose minembwe boboma bango bakima bobunda tina suka général ya Okotumba telemisa ba soda na bangomba telemisa ba mortier 60 telemisa ba mortier nyonso pona ko telema kozala prendre kozobunda na bango kobunda na ba Rwandais ezali kolemba te bozala boyika piko bobunda na ba ennemi kobute bango dehors yango nazali koboka mbele na ngonga oyo général ya Kotumba Amuri ya Kotumba mon général telemisa ba soda na bangomba soki bangomino baza ko uta na ngomba kuna baza ko ya ko bunda na bino bo mwana bango na musika bo beta bango balas roquette bo panza bango yango nazali ko senga na bana oso ya Congo tozala bomoko tolongola oyo azali Rwandais na kati ya pouvoir na mboka na biso bazonga na mboka na bango papa le na kanda le yango naza koloba Kalemi botelema bo permettre te que ba Rwandais ba nyata bino na makolo Kalemi batoto ya Kantanga botelema bo benga na ba Rwandais yango moni toyi ko boka mbela pona poko lelo ya kimbela Zambe asunga Congo pour la libération finale Ingeta, que le Seigneur sauve le Congo. Le peuple gagne toujours. Le peuple gagne toujours. Ingeta, le peuple gagne toujours. Arma Tungu, contre le 28. Tokota na bino. Tolobi, concert. Et si là. Concert le 29. Exact. Annulé. C'est ma papa. Annulé. Donc, concert le 29 est annulé. Oya mutu na bino bozo benga soki ibu soki nani wa tama aigle soki nani na ebité concert eza souté annulé mais conseil to pesa na bana Londres boza la très prudent ata ba bi concert eza té il faut to boza la wana biso pe to ko sala wana to ko sala total yango to ko sala wana total annulé to sala mo live muke donc to ko sala wana bande ko ba bolingo bino to lobi to fingi sia tulate to lobi na ye makambo zo sala ngana zo finga sia tulate en tant que grand frère na ko finga eti mais na ko telemela pe na ko dénoncer na ko monisa bato makambo akekangisa photo na kinga kati mais bien sûr ka bango to solo la pena ye miyalo ba sala ngote mais kamusinga nga sala yango donc yo muto to benga pona intervention yeba place on yati likolo na yo okosuka ndenge ni ingeta abonnez-vous please sur Congo mondial c'est les inomètres d'ici .tv au botala ka papa Léon mingi na ye moko c'est les inomètres mingi donc il vient na petit na ye ingeta